Coucou, coucou, bonsoir à tout le monde. Bienvenue dans la chaîne Nabino ya YouTube CNM TV. Ceci l'intoti la mapuya télévision. Mbote si kanyo so beaucoup tami. Na yeko sa la kaka mwa vidéo ya mouke pour na kolobe la épice oil. Ba bien fait na ngo plus de jour. Je crois que zo mon ango. To ye bien go presque, je crois. Ngapenana ki na tikala ko ye bagote vérité na ko ye belangwa wa na lisanga na biso ya ba mama de na ko ye ke la eloko plus de girofle na mona ona magasin me na beta kango kara na somba kate ezelo ko moko ya bien eza antiseptique moko hein donc eza produit moko antiseptique eza épice moko eza antiseptique plus puissante et ça anesthésie naturelle sur le toko et puis et si ça raté mais et apaisaka moi ba douleur il y a digestion et puis et ça des sources anti vomissant donc sur vomitif sur so, na posa ko sanza au lié ango tafuni ango et puis eza pe bien pour na qualité na solo monoko bato ba yaka solo monoko parce que misu baza a brosser mais monoko na eza kaka na solo ya mabe. Alors produit oyo za produit moko e utaka mingi na pays tropical donc tout monde e ko okuta ngo na Indonésie na Tanzanie quel pays encore na Madagascar au monango. Et puis, ezape aphrodisiaque. Moi, pour du oil. Ngai, il a utilisé kango, na salaka tangawisi, na sali tangawisi. Et puis, na te citron, na bois kaka. Moi, hein, quelques clous de girofle, anta 10, na bois ki na kati. Eza épice, ya kitoko, na biloko ako lia. Si tout an mouzo tumba niya, mouzo tumba mbisi, ou. Donc, les airs au kauk. Les airs au kauk. Ce que vous avez dans la poussière, vous avez très bien. Tout est la pilipili, tout est la tomate, très bien. Tout est en haut. Tout est puis au yungoli. Au yungoli, moi, ma poussière, on tient dans mon bocal. Au côté, au bandako, utilisé yango chaque fois. En plus, les produit exact épice mon corps soit utilisé en soit un citron bien orange et qui mis ça ben insecte exact très bien ce côté en gros des quatre citrons na yo même en deux ngana ta ka mbing na cuisine ce qui est kauki citron kauki et bim ça sur mo qui toko makasi donc au quatre citrons na yo en deux au jus ba clou de girofle au tandisi na za na ngo mais et kauki déjà na sina ta ki quand la terre a changé, on a si ma porte en d'accord et puis on a cuisine. On a kati et bandit déjà cocao. Bon, on a kataki citron en gars, on a tié yango. Donc on a tié on a si ma porte parce que tu es bien à porte, tu vas me kotak. On a katango, tu as quatre coins en d'accord. Donc il y a un solo qui toque ma kati sur la citron, on a solo à clou de girofle calé. Donc on a utilisé ça on a dans la cuisine et puis on a utilisé ça na simananga il y a porte pour la bato munoko solo hein munoko solo monsieur est comme malade munoko solo monsieur est au brosser na yo mais munoko ya ka solo pour que zo moko o tie awa hein o tie awa monsieur so tie awa vous comprenez monsieur tie awa li o vanila ngo so munye komi pete au manche yango na batwaza na badouleur a kari pokoyo kozwa ngo ya poussière ou bien kaka ndenge za bu tiango likolo ya lino esike zo salo passe soke komi pete puis au manche yango e vandi place sozo ngo ya poussière o tie kaka wana likolo ya place e salaka lino passe mais e lobite ke o mona dentiste te il faut toujours ko mona dentiste na yo po a aider yo na a aider yo na ba soin approprié. Donc, au coquille, comme mélange le colati,
otokisi mayi na yo, otie yango na kati, ovandisi yango, et puis omeli yango lokola ti. Donc ezala ba vertu ebele, nayeka kolobela yango mwa mukie. Donc nzete nango babenga yango girofie. Nzete nango zaka girofie. Surtout omoni eza boye. Mususu eloko omoni eza boye. Eza bien, nalobite ke eza mabe, mais donc efficacité nango makasi makasi eza penza na mwa mbuma oyo. Hein? Mais le nyoso mi baleza ka eza bien, mais ce que eza na oyo eza premier. Hein? Pourtant to somba ko bona mususu oyo ese longwe oyo tikali nyoso sangisika. En tout cas nga nazanga kango te na ndako na ko recommander bino bo salela yango makasi. Eza epice moko makasi kitoko makasi. Na koma otumbela ngo nyama, na koma otumbela ngo mbisi, na koma ko nya olami mwa nyama ya sauce, tango moni sauce ekomo kende kobela, obwaki mwa likolo tiki yango etoki mwa mukio kisa. En tout cas eza na ba vertu ebele ebele mpona sante na biso, mpona suki, mpona poso. Donc okozala otokisi yango na kantine, otokisi mayi oti na mwa kantine. Au bois qui va clou de girofle na kati tango sisu ko sokolo niki nzoto no na savon tout et tout après une maille à clou de girofle au misopeli na nzoto ko pangusa te otiki e kauka ya momoko pona suki ko sokola suki no na shampoo na bain de crème au sokoli l'air sili na mayo ya suka. Donc aussi si pe ko nika na bain de crème ou rincer suki na yo mai no ano sangis otokisa kina clou de girofle. Donc mai wana isa deja se komi na ngoma lilu bien tiède o tie mai wana et puis o rense tout na yo na mai wana ya clou de girofle e koli sakape suki. Voilà on a zaki nango pona kolobela juste ba nini ba na lobela kaka clou de girofle. Na koleka mukie po na koyebisa bino mwa sango ya mawate, bon mawate paske za ya liwate toza na ndeko na biso abungisi ndeko na ye. Donc ndeko na biso abungisi grande sœur na ye azana problème ya perte ya mémoire. Alors abungaki depuis vendredi abimaki azongi na nunda kute na kolakisa bino photo ce qui vous remonte en gros bien comme on a eu maman bébé ce qui vous remonte en gros très bien comme on a eu maman bébé à Bungaki. Donc on a problème il y a perte il y a mémoire en tout cas bande que ce qui vous remonte maman au Nzela et au maman bébé ce qui vous remonte en Nzela en tout cas. Je crois eza na ba numéro na koki ko pesa bino yango soki bomoni bokoki ko benga ye metango abimaki alataki elamba oyo. Donc alataki elamba oyo nde abimaki nango eza ya robe alataki yango abimaki na yango mpona ko benga bokoki ko benga mama Arlette bokoki ko benga mama Arlette na 00 243 azo numéro na ye mama Arlette. Donc bokoki ko benga ye na numéro oyo ezali 00 donc plus 243 oh my god. Mama Arlette Matondo, ça a un abîmé si combo. Arlette Moussous. Voilà. Plus 243 812 981 793. Wana bokozwa mama na biso Arlette Matondo oyo yaya na bango kombo na ye mama bébé autaki ko bunga depuis vendredi passé. Donc ça fait déjà une semaine depuis abimaki azongite azana problème ya perte ya mémoire kombo na ye ezali
kisita makie se bébé. Donc mama kisita makie se bébé. Azana problème ya perte ya mémoire. Mutu nyoso akomona ndeko na biso yo. Aza muta liboma te. Aza pendo kite parce que nkisha se komaka omoni muta tamboli libanda bobele liendo kito bokangie liboma. Donc aza mama aza mutu normale. Mais azo sala mwa ba perte ya mémoire na mwa maladi. Ya wana azaki na posa ya kosola na bino. Et puis lobby ezali visite ya orphelina na njile na quartier 7 na orphelina ya basango ya Sainte Thérèse. Ba mama, oyo nanu bo sangana na basi ya mayele na libala te. Eza opportunité ya kosangana. Toza na page Facebook ezali Jardin d'Astice. 100% femme, tous en un jardin d'astice pour la cuisine. Sur vos na Facebook et vos côtés Nyonso. Et na pesi en tout cas, bonne route na ba maman na bison de la brosse à la lobby, nzambe abate la bino, Nyonso et les kamalamu. Na lingi bino mingi ba abonne Nyonso CNM TV. Nzambe na lola abate la bino, apambo la bino, parce que bolingo soutien na bino, eza bolingo bolakisakanga. Ba j'aime na bino, ba partage, eza eloko e zo ngelanga penze, zo kotanga na motema, parce que bozo lakisa bolingo na bino. Ngape na lingi bino mingi, na kombo na Yesu Kristo, na lobi na bino, bye. Nzambe apesa biso, bisusu, kimia, butu malamu, poto kuta na muko na lobi. A bientôt.